Congo Liziba TV, Congo Liziba TV. Pour plus d'actualités, abonnez-vous, abonnez-vous, abonnez-vous. Mon internet, basi ba musicien bakomi publie bango soit disant mitakala ndeko na yo deplique oyo bozali na epe na maison mère bazo accuse ke mwasi na ye asali bafilme bandeti ka bamutakalize. Nayebi te, chef ministre, okoloba nini na biloko neti wana? Na normalement etali nga te, wana etali nga te. Babija bato ya la baronne ebungaki, Héritier Watanabe motu ayibi yango. Oyo likambo nyonso ekomi ka Héritier ayibi, ayibi, akendaki, ezongaki na mpe eza mambo ya solo to bijango ezalaki ya solo kote koteka ba Boss Raoul Mashu mpe moto apeyaki bijou wana, eyaki yango balala liberaki biso. Bayofa biso nayeba nzembo Wenga kala mpe Wenga sika. Wenga kala. Ah, nayemba nzembo ya Le Roi de la Forêt, mais yo faut yebango, oyebi yango. Oyebango nde nini? Yo nde faut yemba na ye. Bolingo nini oyo yopesinga po motema mwanga mozala na esengo, bapasi oyo ngai namoni tinokota, nazwi lifuta te. Ami, namoni bapasi ebele sepo ya koluka yo. Ah, natamboli biso mpe ebele sepo ya koluka yo. Yeba ye nalula yo mingi ye bisika nyonso yokokende. Wana banzembo wana, boye nzembo oyo wana sikoyo viayaka yo molongani nanga Sylvie, ata bakoloba kolanda te, landa ndenge motema na ye kolobela yo. Soki okotana mwa papa chéri sultani aye ate me Wenge baki na mwa harmonie mo boye wa papa chéri aye o natuna na nani ye. Eh, nalela jino kota ye naluka mwasikowa berempempemperempempe fesila ye natuna beti alobi. Ya la team Wata na maison, ndenge ozali na maison mère, différence nini omoni bando okoti na la team Wata? So nalobi différence wana, bondimanga? Tondima. Ebotango baproblème. Ngana baproblème, tobanga mpe. Différence eyaki a bafuta ya minerval te te a ke odéranger musicien moko boye mpo babambi ye mbongo fapi apeka yo te. Bafuta minerval, la team siko minerval. Masolo lisolo yango, minerval ebandi mpanga te. Chez nous, l'artiste est libre parce que Eh, pardon. On est là, branché, scotché, suivi sur Congo Liziba TV, votre humble servante Moribo, la belle 50 de la presse congolaise. Merci beaucoup à Christian Bokechu, merci beaucoup Pedro na Bundes, Babi Papa Wakanga, vraiment par rapport à Bundes. Merci beaucoup à Rifet Tembo, merci beaucoup à Boss Kisombe Balobi, véritable oncle caractère, hein. Il y a une salutation. Le autre, chef, il y a la team Wata. Le lot par rapport à tout ça, tout ça, par rapport à nyonso eleki na internet, tosolola na ye moko le chef, a expliqué biso qu'est-ce qui se passe na makambo nyonso eleki ya zobeke ye zongi. Merci beaucoup El Rey Ngoy Papouche balobi. Toza déjà chef Miska. Bonjour chef. Bonjour Maureen. Bonne santé? Ça va, calme alite. Eh, charisme ebele boye, mambango yango oyo te. Bon, charisme, hein? Faux tout bien. Ah, nyonso mibale. Ok. Bien habillé. Ah, tika mambo. Même likolo. Tika mambo, bien habillé. Bon, ok, merci beaucoup. Et quand même pour la team Wata ti so tuna mambo bien habillé wana eza makambo oyo ezalaka normalement. Un musicien doit s'habiller très bien et eza ba so musicien akomi à réussir quand même kolata, nakomi na mwa basket, aza na mwa t-shirt, mwa mbati, esaka déjà mwa bien mpona musicien. Et eza eloko neti team Wata tomilongela yango déjà mwa kala, tolonga yango déjà avant. Et voilà, neti ba biso boye tomilongelaka yango déjà depuis toza kokola na toza kokola na bongo, tokolaka na bongo et tokola na complication te, complication te. Ntango nabi complication te, c'est-à-dire normal lokola batutu, moi polo, moi basket, moi jeans et voilà l'image là, totorina image yango yango on a Cosa Nostra. Donc voilà, pas trop compliqué mais quand même bien et voilà. Merci beaucoup, chef. Nabi mille anges mille démons et comme na niveau nini? Ah, eloko bino elo esama problème mingi yango wana, eloko ezobangisa mwa trop yango wana. Yango moni bato bazocréer baproblème ya mike mike ebele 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 mpona koluka kocréer mwa distraction. Or esimba te parce que mambo biso tokosala lelo eza mambo ezalaki na programme ya Nzambe le tout puissant, ezalaki na programme na ye. Et il y aura un temps dans la musique congolaise, bato moko bakoya, bakobeta, bakosala makambo na bango, mais il y a un monsieur qui va qui va s'appeler Héritier Watanabe Totorina Cosa Nostra Goga, akoya kosala makambo moko boye na moment na ye et voilà. Mais lokola makambo nyonso ya Nzambe ezalaka soki ezoya, ezalaka un peu combattu, voilà. Mais quoi, combattu oui, mais comme il agit en dernier, l'Éternel le tout puissant oyo ya biso Nzambe, yango moni aotika bato baspécule, bato batergiverse, balobi balobi et après à la fin mi-ange mi-démon oya sikoyo bongo, oya sikoyo ntango Nzambe agir. Donc eya na show. Oya ntango Nzambe agir, c'est-à-dire Nzambe agisaka ntango soki Nzambe agir, c'est-à-dire à mettre fin na babuzo bato et puis voilà quoi. Donc bayebaka motu aza na force, batalaka intensité ya bato nakoloba ya ndenge bazocombattre ye, parce que disque oyo eya mettre fin na biloko nyonso, mi-ange mi-démon. Bolobaka boye cinquième vitesse, bolobaka boye retirada, bolobaka, mais bato mosusu bakomoloba esimbaki te, balolingaka kitembe yango ya Totorina. Toyebi te oyo ekosimba ou quoi. Nini esimbaki te? Bafani ebele badéclaraki na retirade, bamoni su cinquième vitesse, eloko malonga kuta eza te, oyo babwaki mabe, baanimateur bayebi na bango eloko te nde bogangigangi sikoyo ndenge auti oganga sikoyo, est-ce kosimba? L'œuvre humaine n'a jamais été parfaite et bato ya mokili mosala yango mpe kaka koloba osila te, comprendre yango. Retirada, carrière d'honneur, yo oyebi te, yo babe mambo esala moko okoyebisaka nzembo moko na banzembo te ezobima na oyo ebimaka oyo ekokoka na bm. Formidable. Omoi naloba no na bato bavandi na bato ya formidable na bato tu bavandi na bapale, soki azwi so batie ka caméra oyo, ah bah oui, formidable na nga o soki nini, mais soki azongi ye mona ndako na kuzu, bon, comprendre nango ti olobi nanga mambo ya formidable. Bon, naoyeba pe te formidable, formidable, formidable ya mot français. Bon, ok, formidable par rapport à quoi? Ok, mais moto akokumisa mpe formidable na ye parce que aza na droit ya kokumisa formidable na ye, mais na kuzu ntango yo ovandaka yo moko, ozoyoka voix ya motema na yo oyo elobaka na kati yo moko, ozoyoka ebm danger. Voilà, donc chef, tomoni baconcert ebetami na stade par rapport à papa biso Titi oyo totika biso, mais babi bino bayebisaki bino kutu même pa boya bobeta concert. Comme bozalaka bato na tembe, boyelaki tembe ntina concert bobeti kaka na nko, mais eloko ekamwisi bato, bodembeli papa chéri. Nayebi te, chef, mama okomelaki yo? Diembela na eyakaki na biso elati mwata, mais problème na ngai eza boye: obi bino babengaki bino te, mais lokola bozalaka bato na tembe, omoni ke défi na vie eza bien po tembe na français eza défi, défi na vie ya bien. Sikoyo babengaki biso te mpa nani? Donc baponaki bino te na sélection ezalaki wana. Toyebi ka président Werrason, papa chéri Wazekwa na bato mosusu bazali wana, mais batikali otanga kombo la team te te. Mo bino bolingaka bamona bino ezalaki wana, yango boyaki ka bobeta concert. Et puis toyebi mpe kaka tobeti mpe, et puis toyebi mpe papa chéri odiembeli, papa chéri abeti bino concert. Nayebi te mamongo eza ya solo oyo ya lokuta. Papa chéri moto aza kobetisa bato kuna na stade. Ndenge ke ezongi na internet, yango toyebi te bavérité mpa na yo te. Bino makambo na bino ba internet, omoni bino bato ya internet. Problème toza nango na bino bato internet yango. Bozwa likambo misiliseli, bomiyokeli kote boyokaka. Bwana bato na bakote mo boyokela makambo bato moko bokaloba makambo na ndenge na bango. So balobi na ndenge na bango bino mpe bosi boyambi yango bomoni ndenge makambo makambo eza yango tout ça. Bongo pose mpe biso ba question. Ba question mosusu nzamba likolo eza inutile ya kopoza yango. Par rapport à quoi ekei bongo yo otala internet toyini toyeba soki bodiembelaki to ozalaki mambo lokuta ou bien bapondaki bino te bobeta concert. Oyebi mpo eke bongo? Est-ce que oyebi mpo eke bongo? Oyebi na yo mpo eke bongo? Eke bongo mpo internet oyo ya mama musique ya Congo, il faut héritier, il faut balobela héritier, il faut balobela team wata. So batie bango te. Omwa na bato moko bavandi baosa émission mibale ko. Moko nde opesa conseil, toyebisaki héritier omoni, tolobaki na ye sikoyo, tolobi boye, il faut azala parce que ye azali, moni musique azobeta, ye azalaki na niveau boye, tozo comparer na boye, sikoyo omoni bato oyo baoya bazosala boye, bamosusu baodistraire ye, ayoka te. Omona moto yango akomoloba nde aloba na place na bino nde alingaka bino te, azali mpe kaka moto azali mpe kaka contre bino. Ozo comprendre? Azosala nde opesa conseil, onde aloba mambo bien, onde alinga abongisa, mais tout ça c'est parce que il faut koloba makambo ya wata, il faut koloba makambo ya team wata po sans ezwa, parce que en son temps bato balobaki boza bato ya base, bolingaka ba internet, po bango balingaka internet te, balingaka ba télévision. Ntango bayo comprendre internet ezofacilité ke bato bana bamboka moko na basese oyo balandaka, bazwaka bacaptaka bachaîne na biso te, batalaka baolanda biso, bango to baye bakoti sikoyo lelo na kati ya nini internet, babaka biso bato ya base, héritier orchestre base, musicien base, bakoti na base. Mais ntango bakoti sikoyo na base, mpo base sauver, bamocrée makambo nyonso baocrée biso ozala likapa koloba te. Bon, sentiment eza kaka bolanda biso kua, bino tu bolandi biso nde bolandi biso wana. Bon, eya mpe problème te, mpo internet yango eza ya biso moko te, ya bato tu. Soyez les bienvenus. Mais pourquoi bato nyonso baremarquer, mais pourquoi bana nyonso babima la maison mais bazodiembela kaka papa chéri? Babosani ke moto abimisa bango Wera, moto afula bango Wera, président Héritier Watanabe, boss na yo, moto abimisa ye Wera, mais azokangamaka na papa chéri. Nayebi te, on dirait mwa confusion. Loba mibale, parce que mambo oloba eza mibale, kodiembela na kokangama eloko moko te. Biso nyonso toyebi ke fo oyeba Héritier Watanabe c'est Werrason, mais tomonaka mingimingi akangama na papa chéri. Nayebi te. Mais yoka na biso lomo, vérité eza boye na mokili, koyeba héritier, oui, ezalaki maison mère, oui, mais moi naza kotanga na Bosembo, naza kotanga na Saint Raphaël, toza na baorchestre na biso, tozobeta na Bosembo Musica et tout. À l'époque, c'était un préfet qui s'appelait préfet Madimba na collège Bosembo. Nayebaka, boexcuser nga mpo bato balobaka ya lobaka ya compliqué, mais eza baréalité ya vie. Boexcuser nga, nayebaka nga namonaka héritier wana, nga namonaka ye na concert moko, il était dans BCBG, concert moko abeta na collège Bosembo, baemile alias bazalaka wana, batutu Kaluji, les autres, les gentamicine. Akata suki mo bakata boye, aboka suki boye, nazoyeba wana koti sika BCBG, nga namonaka héritier wana. Et après, oui, maison mère, abimi na maison mère, mais ti bolobaka toza kos'accrocher na non, so bolobi bongo, nga na yo oloba mpe le contraire. Moni bato akoma, omoni yo, omoni après émission bamenace ekoma oya, omoni ajo mo bayuma avandaka ne kote moko boye, asaka mpe rien, mais bafutaka mpe te, azwi neka ntango menace yo. Yo soki esala émission olobaka boye, okomona zela yo kutu yo boye boye, omona na biso otali ya aza mokolo fort, otuna moto fa soki mpe na famille na ye na makambo mosusu, alandi kaka mambo mpo oyo elobi vérité moko. Siko baquestion na bino, moto etinda biso tozoloba makambo mosusu. Mais oza libre korépondre mpe. Yango nazoloba, baquestion na bino etinda biso toloba makambo mosusu, ocomprendre? Héritier, oui, ayebanaka na maison mère, na maison mère, mais soki makambo koyebana mpona oyo ayebanaki mpona toya oke kote mosusu, nalingi na oloba te, parce que Werrason ayaki leader ya Wata, oyo batutu bayebi kabimisa Wata na mokili, comprendre? Voilà. Mais chef, tolinga mingi mpe na bawenge bayaki mpe na leader na bango mpe babimai na mokili, n'est-ce pas? Mais chef, tolinga mingi mpo oyemba, tokozala boye te, nde malili moko bekoti oyemba na wanda. Mpo nayemba yo, fo yebisa nayemba nayemba nzembo Wenga kala be Wenga sika. Wenga kala. Ah, nayemba nzembo ya Le Roi de la Forêt. Mais yo fo yeba yango, oyebi yango. Oyebi yango nde nini? Yo nde fo yemba na ye. Bolingo nini oyo yopesi nga po motema mwanga mozala na esengo, bapasi oyo ngai namoni tinokota, nazwi lifuta te ami, namoni bapasi ebele sepo ya koluka yo. Ah. Natamboli bisobe ebele sepo ya koluka yo, yeba die nalula yo mingi ye bisika nyonso yokokende. Wana banzembo wana, boye nzembo oyo wana sikoyo viayaka yo molongani nanga Sylvie, ata bakoloba kolanda te, landa ndenge motema na ye kolobela yo. Soki okotana mwa papa chéri sultani aye ate me Wenge bangi na mwa harmonie mo boye wana papa chéri aye o natuna na nani ye eh, nalela jino kota ye naluka mwasikowa perempempemperempempe vesila ye natuna beti alobelanga verité ye nabenga nani ayambelanga Morine Bola mela na opiome. Voilà. Voilà donc le chef la vie qui s'est fait ici Christian Boket. Côté nazongi faut zala recherche neti yo sosali recherche na age na mo oyeba nzembo yango ezali. Dans sa recherche, faut dans sa recherche nayeba. Mais voyage à Togo. Babengani bino, bapesi bino conseil te, banile yango, bino boyebi te banile concert, mais bato nyonso bazotémoigne ke bozalaki na bino na programme te, bokende cop chef. Bomoki cop. Mosala na biso yango wana, biso cop na cop, donc nde toza boye. Tant tokendaka poani, tant tokendaka biso Angola, baloba mpe bongo te. Donc Angola tokenda, baangola ezalaki bacop. Batimba bamemaka tebe partout kuna, batikala bayebisa bino te boya babeta concert, bomemango na genre ke baanile concert, mais bozalaki na bino na programme te. Imagine toi, ata yo moko, mboka bato, mboka ya ba bato babengi bino te, boke na bino kaka kuna, bomati avion, bokomi na mboka yango, bofuti batike na bino, boyekope. Tala niveau, tala oyo mikolo baloba, tala boke na bino kaka mboka bato ndenge wana, babengi bino te, bomati avion, boke, boke cop, après babengani bino, bopome te. Bato baloba mpe mingi bongo, bango bakendaka mpe ata te mpo babengana ata bango mpe problème. Oke kutu babengani ata. Bino bokendaka mpe babengana ata mpe bino te, bokende mpe babengana ata mpe bino. Bocomprendre chef abi bango bakende, bandimi na bango, babengani ye bango, mais mwa soni esali ye soni te. Soki esali soni, eza ya biso to ya bango? Mais bino ata soni bozolinga te. Donc bino ata soni esalaka bino te, ata likambo boyo esala bino ata soni boza nango te, nde problème yango. Chef, tocontinue toujours. Likambo eningisi Zaire, ememi makambo ebele. Oui te, biso tozongaka mwa nsima. Eningisi Congo, bien sûr. Chef, ngami na pose ba question ti Héritier Watanabe akomi moyibi, akomi koyiba babiju ya bato, babiju ya bato ya la baronne ebungaki, Héritier Watanabe motu ayibi yango. Oyo likambo nyonso akomi ka Héritier ayibi, ayibi, akendaki, ezongaki na mpe eza mambo ya solo to biju yango ezalaki ya solo koma? Seke vie na biso fede eloko efo alela industriel mpo yaka baye mpe aka babiju na grande quantité, tu alela mpona mosusu tokangi batemps oyo le mosusu tozala na ye, watala miso azala na ye naki moyibi ya boye, fo alela, fo alela te. Mais bijou yango obike, bijou wana eleki ata fer ya diamant yango eka sanjo elekaka na Mbujimai. Bijou wana ede biso fort. Oh, par rapport Bijou wana nde omoni ti tovai nord, tina koma wa o transport, o carburant, o fin du mois, bijou wana soki yango te, lelo nde toyolela. Donc c'est vrai, vraiment bijou wana président moto ayibaki? Nayebi soki. Président de Zika Buscop, napesi yo mbote ebele. Le boss Raoul Mashupe, Dimoda Fashioner na, na Kambov, Maniema Kambov na Lumbashi. Eh, Masanga Blaise Kandisi oyebi. Dimoda Fashion ya boss yaza so oke na ba, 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 ba Bujumbura okuta ba louer ba car, bazoteka ba car des fois ataka na Japon. Côté vie na nga Tabu Fataki azali akobeta na Japon, napesi ye mbote, ba Toto na ba Eriko. Na ba vie na biso Léon Mundele fumu ya Japon. Côté koteka ba bijoux. Le boss Raoul Mashupe moto apeyaki bijou wana. Peyaki yango, alara liberaki biso. Yango moni ezosala biso tozala nde toza lelo. Suka na bijou. Ah chef, okende yango bongo point. Te mais bijou abongo ata yo so omoni yango okanga motema te oyiba. Ata yo so omoni bijou abongo oyiba nzambe eza suka na bijou somo. Donc bijan yango héritier Watanabe amemeli jazz na poto. Oyo tosala émission moko Ken Mpiana alobi euh, jazz Kavul na Karine baza bambanda baza basi ya wata yango mbongo na ba bijoux bamemeli yango jazz na poto. Nayebi te chef biloko ya bongo na président héritier Watanabe. Réponse nde kozala. Ye paka na basi ne bamemi peti. Ye moto alobi na basi nete bamema mpe po abaluki na tiriki fort so kilo azotambola na nzoto nde epekisaki akota na baboro ekatisaka mai wana po kilo aza nango na nzoto so ameka kokota neti ye so bato bamoni eka azoya bakota eh, ye te tokota na ye te mpo bakozinda eh, ye kutu ata pembeni ebale baopekisa tambola po kilo wana ye mpanga banzene bamemeti Likambo ya bijoux ozokende kaka Mike Lokamba mpe bayibaki héritier Watanabe ayaki kotala ye na flat place azali ayibi ye mpe biloko na kati ya flat. Duga kubetero oyebi liso oyebi oyebi Django seke Django mpe te base eza yango base soki tozongi na réalité ya bafere omeki opesi makambo wandi okalkile bato neti telefone ya combien oyo baoyibo moneta bango moneta batelefone oyebi bino mo bobaluka eh? oyebi pani bobaluka oyo alobi ekita meme atindi bato na poto mpo moto amwasi ne oyebi kotinda moto na poto kokute combien par rapport bobi oyibi chaînette moko par rapport bobi ayibi telefone moko bozo evalue mambo osala likambo ezaka problème ya awa ezaka moko il faut parler d'héritier kuna ba internet ba base banini soki bolobeli ye te vide faut bolobela ye te et puis bolinga neti bokende nde boyokanisa nde mambo osala oyo bino bobulo nde mambo osala ko distraire bato kotite biso distraction te towana biso concentré mi ange mi dema mi ange mi mi ange mpo bato confusion ezali e eh. Bango asa 1000. Te 1000 te. Eza mi. Te mi elokwa katikati mwangelu katikati demonia na lingala solo ndambu mwangelu ndambu to katikati mwangelu katikati demonia au fait eza mutu to aza na caractère wana yo oza na côté moko ozalaka bien na côté moko mpe okosilika osala likambo donc mais kolanda kozala ndenge oza chef d'orchestre na la team wata bokomi osala lokola bacompare yo na bachef d'orchestre ya baorchestre mosusu babiyoka monoko na kosilika na kogangela bato milakisa lokola orchestre yango eza ya yo moko bango bacompare yo na baorchestre mosusu ya bato nayebi te eza ya vrai eloko nde natikala kosala te yango wana kaka nde bato bazoloba bon nakoki mpe je ne peux pas me juger je me juge pas bon, voilà à vous de me juger kaka nde bomonaka nde botalaka mais naka nga naka na baexemple ebele te na musique exemple ya bachef eyalaka oyo nga na eyalaka chwakulenda mocho oye mocho chwakulenda vie na biso alain mpelazi na exemple ya bachef oyo nga namonaka bachef oyo bazalaka vanga boeskize nga donc chwakulenda modèle Papi Kakol. Papa ki chef Chwakulenda modèle. Papi Kakol. Chwakulenda modèle. C'est gay mignon. Nga na lobi boye. Nga. Exemple exemple oyo landaka Chwakulenda. Ba chef l'orchestre ebele. Tout tangeli nga misu deux. Ba chef ebele. Na moto asalelaki chef nde ndenge asala. Et pour moi l'excellence c'est Alain Pelazi. Nga Mishka. L'excellence c'est Alain Pelazi. Euh, par rapport à kozala na ye ndenge azala noblesse euh, éloquent intelligent voilà voilà chef okomi boye nini nasali nini nga asali ota nga na orépondre kaka na émission nasali loba te yango moni bakomo traite bino bato bamusicien ya timba impoli bobanga motu te boboyaka nyonso bino ata soki ngai na kitia yo koboya ye kaka ebele bachef mo baza wana oyebi bango te oyebi kati ya kuleni endimiseli mpe ezala ya babongo te. Je suis quand même libre, nous sommes dans la démocratie, Nous sommes dans la démocratie, n'est-ce pas? Omona kote oyo vérité des urnes, kote oyo eh, eh, guerre mosusu eza ya, ya, ya leadership, kote oyo balobi eh, ozo comprendre. Voilà, donc nous sommes dans la démocratie. Je suis tellement libre de m'exprimer. Moi, j'ai dit que mon modèle, c'est Alain Pela. Wemba, nalobi te mpo na vexe bamosusu bozalaka na bino mpe bachef, mais nde modèle na ngai eza Alain Mpela. Ekoswa mpe motu te soki mpe si omeli kaka poison, mais nayebi ekoswa motu soki si yo mpo liwa mpe loko ezalaka solution, omeli mpe kaka poison. Mais nga problème na ngai ezali ke modèle na ngai ezali Mpela. Baoyo baza bachef, baza mpe bachef, bacontinue misala na bango. Mais par rapport à ya la team Wata na maison, ndenge ozali na maison mère, différence nini omoni banda okoti na la team Wata? So nalobi différence wana, bondimanga? Tondima po ebotango baproblème. Olinga na baproblème, tobanga mpe. Différence eyaki awa, bafuta ya minerval te te ah, ke odéranger musicien moko boye mpo babambi ye mbongo, fa pia mpe kaka yo te. Bafuta minerval la team siko minerval? Masolo lisolo yango, minerval ebandi mpananga te. Chez nous, baartiste baza libre parce que pour baartiste ba s'exprimer, ba s'inspirer bien, ils doivent être libres d'esprit na bageste na bafait, faut baza libre. Badifférence eza mo ebele wana, eza mpe différence mosusu namonaki. Bon, nasuki kaka wana mpo so na continue, bato amonaka makambo ya mal, mais le mosusu ekozala mpe ezalaki nakoloba ngo mpe bimi comme conseil, bato babongisi mpe likambo boye ezalaki yango te. Mais bon, lokola biso ozwaka makambo toujours négativement, nous les Congolais, bon, je préfère me taire. Merci beaucoup. Ouais, merci beaucoup à Riffin. Rifa Kisombe, Freddy Tsoki, balobi le caméraman a filmé film à Jésus. Mais tout le monde dit que peut se tambola tambola internet, basi ba musicien ba komo publier bango soi-disant mitakala ndeko na déplique au bozali na pe la maison mère, bazo accuser que mwasi na ye asali ba film ba ndeti ka ba mutakaliser. Nayebi te, chef ministre, okoloba nini na biloko? Neti wana na normalement etalinga te, wana etalinga te. Par rapport Neti wana bino etalinga te, tobeta. Sisaki siko mwasi na yo. Nabi neti boye mo te, tobimi na biso na musique. Tata, ndeko no musicien, comme conseil. Bandeko na nga kaka bamusicien te. Bolingani te? Bandeko na nga eyaka bamusicien te. Frère na yo kasi. Nayebisa yo, naa na ndeko na nga mwa joueur abetaka na Sparta Prague, na Prague. Prague eza capitale ya République tchèque. Il s'appelle Joël Ngando. Omona nga Joël Ngando, petit voyou, petit na ngai Vivian Vini Nkoi, Vivian Nkoi yaka na Belgique, moko ma correspondance mwa lisolo na bapeti na barené Kabasele. Joël Ngando, petit voyou, abeta na Sparta Praga. Ndeko na ngai aza musicien te, aza joueur, meilleur joueur ya République tchèque et puis meilleur passeur. Ye nazalaka na souci mpo namoni na Léopard te. Ça ce que quoi, joueur nde ona joueur na bapublic. Yango naosenga na coach Ibenge, joueur azobima na meilleur bakote kuna bango nde photo abimi na joueur, abimi meilleur joueur, abimi meilleur na Prague, na Sparta Prague, équipe ya monene, bakobeta Ligue des champions balo. Donc Il faut bajoueur tomona bango baya kobeta na Léopard, hein? Joël Ngandu petit voyou. Osalaka ba publier sikoyo ndeko na joueur. Seke so ba publier ba publier ndeko na joueur te yo beta liswa mwa mwasi mo bwa. Mwasi sikoyo ndeko na joueur. Mutu na makolo te sikoyo nga fona bando répondre non non. Nayebi mutu na makolo te. Napeka na ndeko ba joueur te. Na ndeko na nga mosusu vie na nga Guy Machinda. Kenda mabe ya rando yango. Na ba ndeko na nga mosusu Guy Machinda le prince Aomo de Bruxelles, Saint Modoro le ya Bruxelles aza kuna Kin. Comprendre? Ba ndeko na nga ba Germain nde ba vie na nga Kalika Lonjaika Matanga ozonga ne Toronto. Ba petit na nga ba Didi Didi Diakese. Yesu na bi petit na nga ndimaka na ye. Na masa na nga Arnold Jamba maestro. Bango ba na États-Unis na ba Popol Nkoko Masco Love na ba Yannick Lambongo na ba Kaya Masuku Kara Bonheur yaka na Jobourg na ba Doris Kalala top, top modèle Dimani na ba Roi Manitou na ba De Capo euh, Francis Biart na ba Tonton Bakou Iwalet bango bato Afrique du Sud ba mystique baza na mystique nde na biso ba mystique na ba Alphonse Bwebwe tango fort na ba na baninga na baninga na ba Mike Lovalova na ba famille Ngandu na ba na ba na ba na ba ba Romain Chibumbu na ba hey! Trésor Mputu affaire à rendre ngo ke mabe donc etali yo kutu te te eza eza ngo est-ce que affaire à rendre rendre par rapport à qui eh, bino nde bolingi kotuna biso makambo nyonso etali biso te to répondre kaka po base base etali ngai te na répondre nini? Qu'est-ce que ça a à voir avec la musique? Naa na conseil te na mambo etali nga te, nakoconseille ka mambo etali nga. Chef, tobokela suka émission, bambote na banani? Nazopesa mbote na masa na nga Flick Bastis Fiston. Oh Flick Trésor Mampuya. Napesi bino mbote ebele. Napesi mbote ya mingi ya mingi ya mingi na Cédric Panda en Allemagne. Joe Lili Atala en chair et en os. Joe Lili Atala en chair et en os, ya na Marie Atala. Marie Atala na Paris, Joe Lili Atala na London. Nyota Mujima. Apesi mbote ebele. Joyeux anniversaire à Gautry. Katalai. Ole Katalai napesi mbote ebele. Et Raoul Machoupe, le boss na Japan. Dimoda Fashion. Eh, masa nanga Guy Laurent L'info. Guy Laurent L'info, mon frère, hier na Kenya, mais un peu partout. Hier au Kenya, hier na Dubaï, hier na Thaïlande, hier mo na Sida faire mo bo na Mikili, hier mo bo, hier mo, hier mo, hier mo. Apesi mbote ebele. Président Desi Kabuscop. Cantor Moindo, na Luanda. Xavier Lopez dit Zamboka azalaki na bakota mikili mpo na ndenge geste akotala famille sikoyo alanda Dota Kinkani napesi yo mbote ebele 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 Sido Mamoit et le béret rouge de Wata bana na Luanda napesi bino mbote ebele ebele je vous aime beaucoup kala mingi te kala mingi te euh, kala mingi te tobeta mwa mwa tour kote mpo bazolela bazolela baokanisa ba Atlantico ba Alvalade bazokanisa pour anniversaire ya boss Chilamwina Adolphe ezali kala mingi te souhaiter ba joyeux anniversaire donc euh, voilà mouvement mobimba toza kitoko mi ange mi démon bozela yango mambo ya danger eza koya bamasa na ngai to orchestre napesi bango mbote champion voix lukanda manzeku na mbonda babi bas kumbukumbu Junior Bass napesi ye mbote pada chez World pada World pada chez Likompa telecommande Maneto napesi ye mbote Akim Solo Ndembo Makim napesi ye mbote Mvuluzi Zing Solo napesi ye mbote ebele na ye sikoyo na Tito Sente na Shaggy Sente napesi bango mbote chef te na ba danseuse na biso Lise Pedro Mandeng napesi ye mbote Shaki Shaki Shakira meilleure danseuse de tous les temps napesi ye mbote Julia Mukadi napesi ye mbote Sarah Lando napesi yo mbote ebele Charlie napesi ye mbote ebele. Maître Rio napesi mbote ebele na Olivier, Maître Olivier Seda Mbungu yaka na coin na biso kotoyo, le chanteur selon le cœur de leader de Wata, napesi mbote ebele. Diego Milito, mon confident, napesi mbote ebele. Oliviera pour la rêve, mokonzi ya bade, napesi mbote ebele. Arnaque Arnakula américain, monsieur le premier ministre, apesi mbote ebele. Jires Foudre de Nuance, la fille des filles, la voix des voix, Jack Love Messi Mons, aoloba ne tro te mais yebna lokola ba DS mokangi, napesi mbote ebele. Mais nasisa bamisien Bangeleki ebele, tobebisa émission. Bamisien na biso, Plata Ngwangi, l'homme de tout didi akuna fwengi ya makiyamaka, napesi mbote ebele. Napesi mbote na ambulance Rasta Diniero na Ngola, ambulance na Bercy, mwana mouvement mobimba, nalingi bino trop. Et à la fin na bureau, hein, le CG Chali Kubenga, ah. Dadi Mola na tosisi nano te, Adams Luzolo, napesi ye mbote. Sikoyo naye kosuka na ye moko totori na Cosa Nostra, la pulga, le magma, toujours loyal. Merci beaucoup chef, merci beaucoup. Ba bato nyonso banda biso na Congo Liziba. Merci beaucoup à Freddy soki balobi réalisateur makasi, oui. Sala émission, est-ce que nalobi mabe? Oh, mona déranger. Mona bato bamenase, omonaka yuma moko abengo alo tala ngai ta oza nanu eloko ti oza no bien, osala rien, tika musique na bamusicien, kokota makambo na bango te, landa kaka po eza église te. Mais mwa éducation mwa nini esala mpe bien, n'est-ce pas? Nalobi mabe? Merci beaucoup à Rifet Kisombe, merci beaucoup à Christian Bokechu, Elra de Messiano Ngoy, merci beaucoup à maman chérie Getty Kem, sans oublier ma grande sœur chérie, Nadine Makoka, Motema, papa vous la Mobuna, les larmes à trop. Vous s'abonnez toujours à Congo Liziba, Tokutani Balasima, bye. Jésus revient, Alléluia. Jésus revient, Alléluia. Si tu es prêt, il te prendra. Alléluia, Alléluia. Si tu es prêt, il te prendra, mon frère. Si tu es prêt, il te prendra. Avec lui, tu régneras. Alléluia, Alléluia. Avec lui, tu régneras. Et avec lui, tu régneras. En chantant Alléluia, Alléluia, Alléluia. Jésus revient, Alléluia. Il est là, il est là. Alléluia. Devant ton cœur, il frappe. Si tu es prêt, il te prendra. Alléluia, Alléluia. Bilembo ya suka, mokili ekomi komonana, tokomi koyinana, tozangi bolingo. Soki okebi te, yokotikala. Yesu akomi pembeni, akomi kozonga. Ntango ozali na bomoi, salela ntango. Ntango. Boliwa elobaka te. Elobaka te. Milengela, mibatela, Yesu akomi pembeni, ye akomi kozonga ye. Jésus revient, Alléluia. Jésus revient. Jésus revient, Alléluia. Yesu akomi kozonga. Prendra, Oh, Alléluia. Alléluia, Alléluia. Mondimi ye, bongisa etamboli na yo, keba okotikala na bibilia na maboko, mokonzi akomi kozonga. réellement bientôt. Congo Liziba TV, Congo Liziba TV. Pour plus d'actualités, abonnez-vous.